bonsoir. Bonsoir, Epange Tozali. Lelo na kati restaurant de Bâche. Non, na mo mesonde to sala kaka. Naza bezo to sola mo kepenza ba congolais. Nanga mo na kati. Naza vraiment to sola ba pomo kwa mike par rapport à makambozo le kana mboka. Les a passé mingi bande ko ngai. Nga naza politicien te. Et puis na ebi makambo ya politique te. Mais elo mo so sala parce que biso nyos to ebi makambozo le kana mboka na biso sécurité ezate. Tozo telema poto to mutu nyonso azana pas responsabilité na kati ya mama Congo. Yango leo na poko na zena biso to sola buke to motiver. To so avenir likambozo boma biso ezo sala biso passe biso so attaque peuple congolais. Bande konangai lelo message ngeza tellement positif. Naza na besoin ya ko critiquer te, naza na besoin ya ko loba mabete, mais naza na besoin to tombwana, to lift each other. Donc to simbana to matisana. To za lokola ba squad te, ba za la kasuki ba scrabble, ba benga ba mbiso les ala ke moko zo matazo benda muninga na se, moko zo matazo benda muninga na se. Ya wana na bengi biso nyonso tu na kati ya poko lelo na kati ya live o nazo sala. Naza besoin to kota penda to sola makambo eza sérieux. To moni bande ko bazo kufa mikolo nyonso tu, bande ko bazo tele bazo mobiliser ba marche, bande ko bazo tele mapo balingi makambo ndenge zo lekate. En tout cas, yango wana toza vraiment na besoin na bino to kota na biso to lukane to ko sala pona likambo yo. To za solution le tema ta pona bana na biso, pona bande ko na biso bazo kufa, na bo bazo tele mapona ko sala combat oyo kombeza facilité mais ndenge eza wana ezaka ke non to sala de façon que bande ko sala kimia na kati mboka na biso likambo liboso na sana besoin to sola lelo eza likambo corruption na kati ya communauté congolaise likambo eza awa to sana po moko biso ba congolais to lingi vérité te avant to zwa solution na makambo ya Congo il faut to za ba patriotique ba patriote eza ba to ba linga mboka na bango bazo sala ngo te pona boli pona kozala kaka bamona bango bazo sala te pona boli wa mboka bande konangai lelo makambo so na kati ya Congo eza tellement grave que to zo bande ko so kufa na manque de traitement bazo kufa na système où ezali planté sur place kuna na mboka bazo kufa pas na manque de loko kolia bande ko to bosana te loko mo ezali ke lipumo ezaka na nzale yo kaka lisusu te ezaka na koyoka te na ekolobela ba peuple nyonso baza na libanda ya mboka nanga moko na kati bande ko ba video na seleki liboso na bande kolela ke non to sala ta eloko moko na mboka mobimba partout libanda ya Congo pona ko mobiliser bato pona ngeza ko système o ezali placé na Congo ezali pona ko bomba ba peuple na nzala na manque de traitement na minduki na moyen nyonso bango bakoki kosalela ngo bande konanga soki to imaginer biso nyonso na libanda ya Congo ba diaspora nyonso to décider to tinda mbongo te na Western Union ndenge tozala ke to tinda mbongo na Western Union pays où est-il dans le monde quoi pays ba congolais na monde parmi ba pays ya likolo Congo est parmi ba pays top où est-il dans le monde na mboka na bango tozo enrichir ba medele wana bande ko soki to décider ba patriote to décider to le que to freeze pendant 1 mois to continue na mbongo te na Congo to ko utiliser Western Union te to boycota mo pona 1 mois tozi mobilisation moni pour mes alliés ah il faut tous en bolingo il faut tous en union l'union fait la force ceux qui toquent la stratégie au tozo sala au ba tozo sala tozo telema tozo na ba combattant au bazo bunda na libande ko tambola tozo na ba combattant au bazeli na kati na ba bureau tozo na mutation na pas responsabilité na ye tozo dénigrer en côté mais ndenge za bo ceux qui makambo zo changer te to changer deuxième plan bi ba les ali mbongo bande ko mbongo ceux qui ezali te to bandolela kaka na moni ba mama ebele ba mama na biso baleli mingi na Facebook nzambe tsunga Congo nzambe otiki Congo boye nzambe wana déjà pesa biso mabele wana eloko tozo kufa eza kuna mabele na biso gato on eza tellement lengi muniso nga kata par na ye bandeko biso to ko telema ndenge ni suki tozo sala action te nzamba ko ka biso susu te e komi makambo ya you talk and you do eza makambo action bandeko to telema ceux qui toza kokoka continue la bande biso ta 50 € ou bien $50
chaque un mois. Et que tu décides, tu as 4 euros, 4 euros. Bandeko. Tu as peut-être 1 euro par semaine. Ou 1 livre par semaine. Ou 1 dollar par semaine. Bandeko, c'est pour réaliser combien de bas congolais. N'a pas notre boti. N'a pas notre bazali awa. N'a pas ya. N'a pas koné n'a pas montre. Combien de banda ya mboka. Tout ça partout dans le monde. Bandeko nangai. Tout créer lobby. Hein? Tout créer lobby. Tout ce qu'on a là. Parce que nous avons les komaka. Faiblesse. Il faut tout élément. Il faut tout élément dans Koloba. Tout élément dans l'action. L'action est un bon bande konangai. Likama corruption est très ma passe mingi pour na Congolais. Munguna koti et pas ya Congolais parce que les Congolais c'est la bonne moninga na été Congolais milinga kate. Bande ko un message joine les bon négatif trop transformant. Tout comme ça un message positif. Tout comme ça un message positif tout tika ba hypocrisie ya pamba pamba. Ndenge za botozo sala pour na bana na biso, to sala pour na next generation, pour na histoire na biso, place to wuta, pour na bolingwa mboka na biso bande konangai. Nga na ya apuna kotanga komba politicien mon côté, na ya apuna nini mon côté, tozana na biso moko to sala responsable numéro 00. Biso tozali batu o to lingi mboka na biso makasi, tozana besoin mboka o progresser bande konangai. Pona nini bande konangai, tozana bolingote, tozana unité te. L'union fait la force. Tout le monde a makambo ezeli ke biso tonito za ba prêtre. Biso tonito za ba leader. Mboka moko te za la ke bat nyusu fuba za ba leader. Bat mboka moko te za ba nyusu fuba za la ka ba mikonzi. Ndenge za bona classe le premier za la ka, deuxième za ka, troisième za la ka. Mboka etambo la ndengu wana. Ndenge za bona mboka nyusu za ka na gouvernement, mona mtaza musala na salaka. Surtout comme na eloko wana to comprendre eloko wana, to pesi mo nyusu espace na ye. Bande konanga to la moko to pesi muninga oza na potentiel eloko wana sa eloko na ye to ndimama to lingana to za na bolingo bandeko biso ba congolais to za vraiment ba hypocrite so muto asali mabe to tika ko présier to banda ko encourager tiko ndenge se bo soki likambo esala mi boye po asala ke erreur non il faut to bali comme na kombo na ngo to tika ko pool balinga down so muninga sali vidéo na ye Azan a besoin allo ba makambu ne temoni jeune fille moko sœur na biso moko je crois ça Belgique azo ba makambu ya marche azaki na ba position négative na kati mazaki na ba position très important ko ezeli ke to ko tirer leçon na kati na ngo ndenge za bo bible lo bible ke non soki ba teyo ozu ya malamu ya mabo obwaki bandeko na ngai lelo na zana besoin to banda ko lela te pour makambu so le kana ko na ndenge to lela te to tele mande to sala action. Action de l'I Kenya pour motiver les connus sur la diaspora. Tout le cabaret au basi, basé na discipline ya makamambo. Makamambo parce que les arbres, comment vous êtes dans la rassemble bande konangai. Ceux qui congolais azak pour participer na 9 milliards ya dollars na Western Union pour continuer na Congo. Comment c'est fait que tu considères la tête na influence na carte économie en mboka na biso? C'est un point d'interrogation. Mais bande ko ceux qui tu imaginer et pour ça la différence. Et pour ça la différence, bande konangai. Tout élément, tout bande ko ça la action. Tout bande ko ça l'action, tout luka, tout créer ba lobby, tout créer ba place pour les que tout se soutenir, tout ko la wana for each other. Pour na biso moko, pour na bolingo mboka na biso bande konangai. N'a ko motiver le parce que ça fait tellement pitié. Comment na mikolonio surtout bande ko biso baso bima, makile zo tanga pour na mboka. Si timu kolonini makambo ko sila timu kolonini bandeko makambo ko sila timu kolonini eza pasi mingi vraiment eza pasi mingi ndeni bazo ko mabiso ko bangulu biso to vendre na ko to solo bakanga na munoko to soko taka na sima ba écran na biso to za to lepe to sala action mon côté to luka to komba to zonga nanu na bomo da bomo to na biso to vanda to zwa solution mususu to chambongo na place to chambongo mbongo ekotambola na makambo to solo na ndoko na biso il faut mbongo ezala bandeko na so mbongo ezate ata to lebi ndenge nini to kokosala eloko moko te parce que na mbongo na to kosobola bandeko na biso taba bo bazotambola kuna baza en sécurité moko te nde baza wana baza banzala na bango bako corrompre bango anytime bako changer ba vie na bango parce que baza na nzala mbongo na soto changa te to comment dire ko aider bana mususu parce que éducation to préparer ba o ba ko bunda pona mboka lobby
Ce bana biso baza na éducation te baza na privilège te okende classe baza na place ya kolala te baza na nzala bazokufa nani akobunda lobi mboka ekende bandeko na ngai toza vraiment na besoin na biso totelema mpo oyo ezoleka na kati ya communauté na biso na Congo kuna na mboka na biso ça fait tellement mal ezosala mpasi mingi na telemi vraiment na sengi ndeko moko aza na conscience ndeko moko azali na bolingo ya koparticipe na mboka atelema tosala eloko oyo ensemble tosala eloko oyo mpo na mboka na biso ata tolongi lelo te ata na génération ya lelo te mais il faut tobanda bamarche mpe eza bien mais avec de l'argent bamarche eza bien maintenant mbongo na kati bandeko na ngai lelo nde naza boye naza makambo mingi koloba te na besoin kokota makambo ya Congo te mais nakokota ngo mpo naza mwana Congo nde naza awa naza na besoin tomotive bandeko nyonso totelema bandeko totelema so boye imagine ke soki lelo na États-Unis batie 1 euro 1 dollar na Canada batie 1 dollar chaque semaine bandeko s'il vous plaît chaque semaine to créer ba compte oyo ezali ke eza légalisé eza transparent bato bazocontrôle yango eza mpo na mboka na biso mpo na koluka solution ya mboka bandeko na ngai monyonso ozoya na initiative na ye na ide na ye ngai na propose totya kaka 1 euro parce que tozobanda na moke moto esalaka makasi avec la force et l'amour tokolonga mais il faut totya mbongo na je tobanda na 1 dollar tobanda na 1 euro tobanda na 1 livre eza tellement important bandeko na ngai soki tosali yango tokomona différence ekozala ata tokokosoma minduki te mais bandeko tokokolesa bana oyo baza na balabala tokokologe bana baza na balabala tokokotraite bato bazokufa sans traitement bandeko na ngai tokokozwa baétudiant oyo bazali wana baza koinvestir bazotelema mpona justice ya mboka tokopesa bango mwa quelque chose bazala makasi mpona kobunda bandeko potende makili ezotanga na Congo jusqu'à quand bandeko na ngai ça fait tellement pitié ça fait mal au cœur olamuki na tomba image moko ezobimela yo pas possible à comprendre mukili nyonso ebandi nie moto akoloba eloko aza te bato nyonso baza na pose ya gato oyo eza na kati ya Congo tozokufa mpo na mabele oyo nzambe apesa biso mais biso moko fo totelema tozwa baaction tomiswa en charge mpo soki tosali te moto akosala biso aza te ata toke kolela mpe bacommunauté internationale mais bango baza bato ya liboso oyo balingi vraiment ke Congo ekweya bango baza bato ya liboso balingi ke Congo ekabwana bango baza bato ya liboso bazoluka échec na biso bango baza bato ya liboso bazoluka ke bazwa keke wana bandeko na ngai tozalaka même na conscience tozala na bolingo ya bamama na biso oyo bazoviole mikolo nyonso na este ya Congo bolingo ya bambana na biso oyo bazoboma mikolo nyonso tu bana mike bebe abote bisika ayebi ate eloko moko te aza innocent bazwi babomi ye bolingo ya bandeko biso bazokufa na Kasai bandeko na ngai bolingo bandeko biso bazokufa na Kinshasa baétudiant bango bazokende na baéglise koproteste tozali na bolingo na bango bandeko po imaginer quelque chose lelo bona réalisaka na bana na bangabi oh my god soki lelo neti boye mondela desida bike nalingi bino suna mboka na ngai te bobima nalingi bino suna mboka na ngai te bobima get out of my country tokokende wapi est-ce que to réaliser que ekoki kosalama un jour ekoki mpe kosalama un jour on ne sait jamais mais il faut préparer destina biso ezali yango na bake tosana 3 mituna oyo il faut komitunaka leko lamuki na tongo omituni 3 mituna olobi ngai nazali nani il faut koyeba ozali nani outa wapi ozali nani na mokili oyo il faut yeba identité na yo parce que mutsoka yeba identité na ye akoyeba valeur na ye nde oyo amibalela nde où est mal nga nazali nani il faut mitu na question nazali nani nga nazali mutu boye nayeki na mokili mpo na nini nzambe atina na mokili mpo na nini nga naye pourquoi nakocontribue na nini na mokili oyo il faut toba komitu na baquestion ndenge ono ofandi vraiment omituni question olobi me ngai nde naza vraiment soki arrive lelo ke babengani biso tokokende na Cameroun oyo tokokende na Côte d'Ivoire tokende wapi il faut que epai outa epai outa eza na Congo soko soni mboka eza stable te okende wapi bandeko il faut toprépare totalaka bainconvénient bato oyo baza na bandenge na bango bazaka balamuki bachange baloi
ce qui vont remarquer, bah tu dis sur ya poto kala, l'air to yaka kala na poto le les andé le côté. Bah doit ils ont changé de jour au jour. Bah tu vas y en a 2000 ou bien 2005, bah y a plus beaucoup et ça la marate na non atkingan. Hein? Bah y a que social et la ka. Et puis les gens les ont changé de jour au jour. Bah de konangai. Hello. Hi, how are you? Sorry. It's all right. No problem, that's fine. I just want to tell what your menu is. Ah, the menu. Okay. No problem. You're welcome. Bande comment comprendre que dans une carte ya musala, ya on dit comme dans zolo bakendo tous les initiatives lelo, to telema, to mitu na question to za banani, to wuta wapi. L'air to ba pas to wuti, nde to kolanda ko ami balé ba valeur na biso ezanini. Biso to za minimiser na monde, to za dénigrer parce que to za na valeur té par rapport ya ba comportement na biso moko, na makambo biso to zo sala. Et puis to zo sala makambo na au lieu to za na pudeur, ya ko ba vérité, to lingi vérité té, to lingi redressement té, to lingi ba mutulika mama bete, mais to ko bongisa ndenge ni soki mabeze to zo couvrir ango. Il faut tout stopper corruption. Il faut tout la fruit corruption de la raté bande konangai. Il faut tout respecter makambo ezo le kanakati ya mboka na biso ou bien makambo ezo sama ke obiso mo ke za clarté tout le côté bongisa on bande ko. Et ça normalité. Thank you very much. Et ça normalité bande konangai na makambo ezo le kanelo na kati ya communauté. Tous mona tukubi déjà bato mo ba peuple moko bazo nyata biso parce que tous na dignité té, tous na unité té, tous na valeur té, tous yebate tous ke ni wapi, tous wapi tous ke ni wapi tous chaka kake biso ni tous biso tous to poto pour na biso esili. Mais tous esclaves, tous na liberté té, tous sala ba mo tous sala ka ke ndaka wapi. Au futa ka ba taxe, au futi ba ici tu se retrouver rien du tout. Mais ce que tu suis moi ndam o toza nango ata 1 euro pour na bolingo toza ba patriote ata pour na bolingo toza ata moko 1 euro il livre ngai motivation nezaka ya 1 euro lelo to ça la différence bande to mekanano po ezaka liboso to ça la ke simba raté mais to mekanano biso nyonso toza mutu moko to tika wele la bokonzi ngana za grand prêtre ngana za grand maître mère ngana za mutu kingandi nous sommes ici pour l'amour du Congo. Nous sommes ici pour sauver le Congo. Nous sommes ici pour faire la différence. We are here to make a difference. Please get up and we stand up and we fight for our rights. Totelema tobunda pona eza white na biso ezali white na biso ezali na lingala. White na biso. Bon intérêt français. Pona bolingo na biso, pona bolamu na biso. Pona bolamu na biso, totelema bandeko, tokotelema kana maloba te, tokotelema kaka na koloba loba te, tokotelema kaka na ko finga te, tokotelema pona ba négativité te, tokotelema pona ko chrétien ba ninga te, tokotelema pona ko spread ba image mabe te, tokotelema pona toyeba comment on va faire pour sortir na passe auto za na bandeko na ngai. Nde loko naza nango lelo na poko lelo na ko senga vraiment na komi na suka na komi suka message na bineza mukuse bandeko ba papa o bazaka mayele mingi ba mama o bazaka mayele mingi ba mama o bazali makasi na makambo ya économie ba mama o bazali makasi na makambo ya discipline na mbongo ba mama o bazali na bolingo mboka ba mama o bazali ba papa o bazali na bolingo mboka bandeko boto se mobiliser. We need to start with small. Small can make a difference. Please, £1. Please, €1. Please, $1. Please, for these children, they are dying, innocent children. Bande konanga ipona bat obazo tanga na Congo lelo, obazo sala ke lelo to telema, bat bazo mona ndenge bat bazo kufa na Congo, muto ko balikambo azate, banyusu bavandi nye, muto okota na biso azate, oza biso moko to zo responsabilité. Mutu tout Congolais tout ça n'a pas responsabilité na kati ya makambo bande konanga. Ça fait tellement mal, mais on est là pour ne pas pleurer. Toza apona tolo ba tolo ka ba stratégie sika. Ba stratégie tozo sala to dédica on ça bien. Et ça bien et conscientiser va te pérer. Mais to bakisa muni soit na part na ye. Mutu o pas na idée moko pe ke oyo ngana ça na moté, en besoin contribuer à na sa vidéo.
toluka tovanda esika moko toluka stratégie tovanda na silence mais avec de l'argent tobanda kozalaka bachaku te tozoloba makambo tongi tosala te tozala na mbongo toyeba ndeni tokoplanifie mpona koluka kobundela mboka oyo ata bitumba ngo ebandi lelo ti mokolo moko ekozwa kaka suka bandeko na ngai lelo ndenge eza boye bajuif babomaka bango baboma bango mais lelo batelemaka bautilisaka bastratégie lelo baza fre na monde lelo bazocontrôle monde baza par histoire neti bacongolais nde bazali lelo hitler banda koboma bango mingi mais lelo nde baza wana baza par ya bato oyo bazocontrôle monde na kati ya mokili lelo na se soki bango bakokani ngo soki bazalaki na balobi bazalaki na bastratégie biso plutôt utiliser bastratégie mais des stratégies avec de l'argent. L'argent, on demande un peu, et puis là, on a un peu comme ebele. Mais tous à la wana, pour conscientiser bandeko na biso to longola makambo ya o soki na pesi mutu mo akoma riche, il faut to longola ngo. Il faut que l'histoire est mbongo te. Il faut être transparent, makambo ko za légaliser. Ceux qui ont charité transparent, ko za contrôler mutu ko zo mbongo wana zate. Avec me fait na ba règlement d'ordre intérieur, et ça na ba rules na ba regulation. Oya ko bana ko landa na kati wana pona makambo ebima. Mbongo wana mutu ko simba mwa zete mbongo pona ko sauver Congo. Pona ko sauver bana basa na Congo, ko sauver ba shege, ba bima, ba longo na kati ya balabala, ba ko na bandaku, bana ba ko tonga. To ça man c'est abana to bongisa bana mitu na bango songa normal to bongisa babongo na bango ndelo ko na ko senga na poko lelo bande ko na ngai ona zinga ko balo na poko esili na sukia et cette vidéo est sengoté ça fait tellement pitié ça fait mal ba congolais na ngai destin na biso ezali ndeke so ya misata destin na biso ezali nini après makambo nyoso tozali to kokende wapi ndeke so suka il faut tomber tout na question wana mutu nyonso avant de nakati ya ndako na ye atuna destin na nge ezali nini après makambo nyonso tuna kosala nini après question wana ekotravaille bongo na biso totravaille mutu nyonso aya na part ya responsabilité na ye acha wana nyonso aza na stratégie ya tosungana totelema erweze su era distraction te erweze su era ofingana te erweze su era kolobati ko alobaki bo na linga mutu boite pona zo na kisabo eza boite eza era makambo wana te toza besoin distraction te toza besoin corruption te toza besoin ya maloba mabete toza besoin négativité te toza besoin to ko bakongoli balingana kati toza besoin na ngo to n'a pas besoin de ça toza na besoin totelema as one person toza besoin totelema neti mutu moko totelema toluka stratégie nini oyo kosimba ata pona sikoyo pour stopper nous comme makila pour la protection pour stopper nzala pour stopper manque ya traitement parce que ceux qui libumweza na nzala et koyo ke lo mo te maneko ceux qui libumweza bien attends peut ko corrompre ceux qui sont déjà bien à cause de corruption en été il faut tous pour la bateau tout ya ma corruption parce que ceux qui m'ont ceux qui font déjà par rapport à corruption tous ça corrompu par rapport ya nini ya mabumwe pesa na nzala bande ko totelema to lose opté mais totelema avec des stratégies efficaces pour que ça la kenon to kolonga attendez to kozwa solution nzamba ça déjà mboka mais biso monde mtokoluka ndeni to kosala pour to récupérer mboka na biso pe bande ko na biso batika la kokufa te pour basi sa génération o ezali awa to bunda to telema to pesa 1 euro to pesa 1 dollar to pesa 1 livre et ça la différence bande ko na ba congolais na cette vidéo vraiment na lingala parce que ça a besoin de message les cas to kabola vidéo oyo bande ko na ngai totika kolela mais to telema to sala nde ba action tout ça la action tout ça quoi bana mkiti bazalaka ceux qui papa betier aki ko laka papa wana pangosi ma miso abi esili a cause na bonbon non to ko ça mandé tout ça ba peuple moko na kati communauté congolaise ba tebela maele bazali ba docteur bazali ba physicien bazali ba mathématicien bazali ba bazé belé ba baza ba responsable belé ba so ma belé ba ndeko na ko telema boyo kata ma pona mboka to yoka ma pona mboka ba ndeko na ngai yango na ngana biso na poko lelo nalingi bino mingi totikala mana mtomona makasina. Ok, merci, au revoir.